Réponse na ye fi Nina, Nina, ntongo na okota Ngola, yo osalaki ndumba na Lufu, baolala na basamisi ya Lufu. Ngai na oleka mbamo mbamo na koti ya Ngola. E Nina, otalaka nga na soni. Wi, wana nzoto kitoko, mwana elongi ya bampaka. Otala video nanga mpe nasali na Les News de Star, nalata ya culotte de chambre na singlet. Otalaki yango te? E bebe, yoka nzoto ta fi oyo. Anniversaire ya Didistone na Kinshasa, okenda, Ali amona, babengana lokwa mbwa. Ali amona lokwa ndoki, abengana na anniversaire ya Didistone. Mbala okunde Kofi abengani na orchestre, na ndimi te ke ozonga, mpo bibisi yango kamta alelelaka mpo ozonga. Mbala mpenza ozonga te. Yaya, olembi kindumba, olembi kindumba. Ta fi asalaka kindumba na Lufu, na Lufu okesala kindumba. Fi aza na nzoto ya bajeune fi, elongi ya bampaka. Fi anuna ti na kati. Tala kingo, display ekei. Talanga bien ko Janine Osonga, bayoka te bango banani. Oloba mpe ozoganga devoir. Ouais, devoir opesi bato ya saleté wana. Yo moto ya liboma, lesbienne ya makasi, lesbienne ya makasi, ya makasi. Ta fi oyo ya bien te. Oluka cuisse de poule abima no, cuisse de poule aboya na ye. Oluka bibisi abima no, bibisi aboya na ye. E ta fi ando sokoyela bibisi ya bacaleçon en règle. Yo ozalaki boya bibisi ya tous les danseuses, toyebi yango. Ndo bando protéger biloko ya bibisi lokwa ya chef moko boye, lokwa ya présidente moko boye. Biso tu toyebi yango. E fi oyo alongi mabe oyo. Talaka Janine bien ko, tala Janine bien kotalaki na soni te. Tala kingo wana, nzoto kitoko, elongi ya bakoko. Oa bien, oa soin te, oa soin te, okaka oa soin te. Nini naluka no solution ya vie na okindoki oyo baliesa. Tata mwana azalaka wapi? O nina e seke bino mpe badanseuse boyebana na bino bafia mababe yango te, mpo nga soi-disant nabotana noko na nde boloba nabundi, nabundi na ye poto na mbongo na nga. Bo bino botumba mokinza na liboke na Afrique. Vie na nga Bogart, tia vie le news, tiango mpenza. Fi azwa droit de réponse na ye fi Nina, Nina, ntongo na okota Ngola, yo osalaki ndumba na Lufu, baolala na basamisi ya Lufu. Ngai na oleka mbamo mbamo na koti ya Ngola. E Nina, otalaka nga na soni. Wi, wana nzoto kitoko, mwana elongi ya bampaka. Otala video nanga mpe nasali na Les News de Star, nalata ya culotte de chambre na singlet. Otalaki yango te? E bebe, yoka nzoto ta fi oyo. Anniversaire ya Didistone na Kinshasa, okenda, Ali amona, babengana lokwa mbwa. Ali amona lokwa ndoki, abengana na anniversaire ya Didistone. Mbala okunde Kofi abengani na orchestre, na ndimi te ke ozonga, mpo bibisi yango kamta alelelaka mpo ozonga. Mbala mpenza ozonga te. Yaya, olembi kindumba, olembi kindumba. Ta fi asalaka kindumba na Lufu, na Lufu okesala kindumba. Fi aza na nzoto ya bajeune fi, elongi ya bampaka. Fi anuna ti na kati. Tala kingo, display ekei. Talanga bien ko Janine Osonga, bayoka te bango banani. Oloba mpe ozoganga devoir. Ouais, devoir opesi bato ya saleté wana. Yo moto ya liboma, lesbienne ya makasi, lesbienne ya makasi, ya makasi. Ta fi oyo ya bien te. Oluka cuisse de poule abima no, cuisse de poule aboya na ye. Oluka bibisi abima no, bibisi aboya na ye. E ta fi ando sokoyela bibisi ya bacaleçon en règle. Yo ozalaki boya bibisi ya tous les danseuses, toyebi yango. Ndo bando protéger biloko ya bibisi lokwa ya chef moko boye, lokwa ya présidente moko boye. Biso tu toyebi yango. E fi oyo alongi mabe oyo. Talaka Janine bien ko, tala Janine bien kotalaki na soni te. Tala kingo wana, nzoto kitoko, elongi ya bakoko. Oa bien, oa soin te, oa soin te, okaka oa soin te. Nini naluka no solution ya vie na okindoki oyo baliesa. Tata mwana azalaka wapi? O nina e seke bino mpe badanseuse boyebana na bino bafia mababe yango te, mpo nga soi-disant nabotana noko na nde boloba nabundi, nabundi na ye poto na mbongo na nga. Bo bino botumba mokinza na liboke na Afrique.